papa mama mpe bana ya mboka ya kongo jesperkeb malamu nzambe azalaki kobatela bino awa juste na ye mpo nalakisa bino nde bozaki komona na bilili wana mbala ya nsima na yaka nalobi ke general caimbi delphin oyo azali roande tusi akufaka parti tozwaki bainformatio wana a partir ya biro ya felix ye moko me ezalaki mpe na mwa badte mbala ya nsima ntango bainformatio mosusu tozwaki bomonaka natielaka bino photo ye na mwasi moko boye nalobi il paraitrait ke azalaki toujours vivant mai tokosa ba investigation mpe tokozongela bino mai lelo sikoyo nazongi mpo na, na koconfirme ke cayimbi akufa te kaimbi nde azalaki na missio kuna na side kivu naakende koantame kosilisa missio na ye ya korcupere minemoyendazalki hef ya opraio na makambo ane apetyoyo babengi n baesrde una okka flix alobaki kki amiboai asesiai ezaki lutat bozaki komona azali en pleie v nakoyebisa bino lisusu ntango natiaka oto wana iierwanda atindelakanga message alobi eh? ompeu pas tiwe la siene ntango nazwaka information wana nakalmaka nanu nalobi mot oyoooloba bo falnakontinue pe na bainvestigation yango wana bana ya mboka mpo nakoyebisa bino ke akufa na yete azali na bomoi ndenge kaka bomoni ye wana don moto azali likama mpo na mboka ya congo ezali félix po felix aconfirmaka sesuicide bato oyo ebele bayebisi bino bakufi na oyo susu ya ofida wana balobaki azakisoki na ofida soki wapi akufaki barwanda nyonso bauti koanonsele bino bakufi ekomi likambo ya point d interrogatio tokozonga lisusu bwana ya mboka me balinga balinga te tozaki kosilana na bango gdcongo